Sepelacom. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Narcisse Desarons. Minu kaka ye minu kaka ya minu bandaki oyaki 9 heures ya tongo papa 9 heures na hôpital banda 9 heures ata mbuma ya kisi ya novali balalisi ye na kiti na bar bazomona moto aoloba te azokoma aza kuna place azokoma mpo asenga eloko ya komi mpo azongisa boye akomi bozomona akangami eloko mashwar nyonso ekangami ngam nayalaki na ye banda 9 heures Ah. Mama Bipenda ye ekoma na 14 heures. Nde sikoyo nini nde mama Bipenda ye kotelema mpo babanda kopesa ye kisi. Bazoloba na urgence docteur moko aza te, ba docteur bakei kosala réunion na 9 heures du matin. Mutu banda bayaki bino bato bolongoli ye minu misato mpe mbala moko. Ah. Omoni sikoyo moto azoloba te nini te, oyeba te ata na mbeto ata novalgine oyo ya novalgine. Hôpital oyo bozomona oyo oyo ya bokitisa ya basataniste, basini yango yango na batia na porte mpo na kosilisaka bato yango wana ya barose croix yango oyo sini yango yango oyo batia nini yango yango oyo na porte yango oyo betwale na bango ya barose croix yango wana. Sikoyo babomi ye et puis bapesi ye soki kisi nini na ngai na yo toyebi te. Balingi biso tokotala bachambre wana te. Ah. Balalisi ye ka wana masuba ya pamba masuba. Minu kaka ye minu kaka ya minu bandaki oyaki 9 heures ya tongo papa 9 heures na hôpital banda 9 heures ata mbuma ya kisi ya novali balalisi ye na kiti na bar. Bazomona moto aoloba te azokoma aza kuna place azokoma mpo asenga eloko ya komi mpo azongisa boye akomi bozomona akangami eloko mashwar nyonso ekangami ngam nayalaki na ye banda 9 heures. Ah. Mama Bipenda ye ekoma na 14 heures. Nde sikoyo nini nde mama Bipenda ye kotelema mpo babanda kopesa ye kisi. Bazoloba na urgence docteur moko aza te, badocteur bakei kosala réunion na 9 heures du matin. Mutu banda bayaki bino bato bolongoli ye minu misato mpe mbala moko. Ah. Omoni sikoyo moto azoloba te nini te, oyeba te ata na mbeto ata novalgine oyo ya novalgine. Hôpital oyo bozomona oyo oyo ya bokitisa ya basataniste, basini yango yango na batia na porte mpo na kosilisaka bato yango wana ya barose croix yango oyo sini yango yango oyo batia nini yango yango oyo na porte yango oyo betwale na bango ya barose croix yango wana. Sikoyo babomi ye et puis bapesi ye soki kisi nini na ngai na yo toyebi te. Balingi biso tokotala bachambre wana te. Ah. Balalisi ye ka wana masuba ya pamba masuba. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. Oyo bachaîne ya France eza na kati, bachaîne ya Congo eza na kati, bachaîne ya Londres eza na kati. Olingi omona makambo ya politike ya sika, o parti AA eza na kati, o parti BB, o CFAIO eza na kati ya Sepela TV. Bouquet komi kaka ya moke boye, otie na poche, voyage nango, okende partout olingi na bouquet na yo ya Sepela TV. Sepela TV mema biso ndenge ozomema biso wana kaka machine madakadaka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.